Esengo etondi nga lisusu ebele ya komona bino, bino bato bolandaka biso na www.congolokolenews.com. Congo Lokole lelo eza na kati ya Selembao, toujours toza na Selembao, tozotambola koyeba wapi kokoso ezali, ngunungunu eza wapi mpo tolakisa bino ba image ya mboka na biso. Toza awa na wenze ya Selembao, wapi oyo ekabwani Selembao na Bumbu na kati ya wenze ya Selembao. Tokota na kati totala nde bamama bazoteka, nde bashayere bazoteka, totala nde bazoteka. Awa ka ezalaka kobengana mpo deya babengana biso sikoyo biso ye tomona ke tovanda na ndako moya eza te mpo deya tomesana esika ezosunga biso esunga baparent na biso bana na biso ya classe sikoyo balingaka ke tolongwa awa totika prince vie me biso kaka mitutu eti totekaka kaka na kolanda kaka mbango ere moko boteki ere mo balandi kaka bongo bosenga na bakonzi ya mboka na bakondition nde bozoteka ah, biso ya konzi ya mboka tosenga kaka ke wenze ya bumbu toya biso ya wenze te wenze ya batinda ya biso tokɔta na kati eza wenze te eza aveni eza aveni aveni ya monene revolution eza aveni mwa monene ya basango sikoyo biso tosenga bakonzi ya mboka baluka biso moyen basomba biso ata mapango eza pena prince batia biso wenze mpo tozala bien so kaka boye pasi toza na wenze eza mpenza mabe ndenge naza boye nakendaki kutu na hôpital na permanence bazwi nga typhoïde malaria mpo na nini mpe tovandi salite eleki bakonzi ya mboka mpenza basala tu baya kobongisela biso place oyo tosalaka salango chaque samedi eza badepute mpo na nini tala wenze ozotekela basalite fale babongisela biso wenze maladi mpenza maladi ekomi ebele nde biboye tala banzinzi bazowuta awa biloko oyo bazolia banzinzi bazovanda eza kitoko te tovota badepute mpo babongisela biso sikoyo na nani na departement bozosala nini ok merci mama ama eya malamu te mpo na nini salite ezali koto faye bayaka babongisa biso banzela ta nde bamituka ekangama bo bamama bateka ndeni biso mpe tosala bien te mpo tooluka fale mboka ezala propre tosala misala ezala bien ta nde tooluka na kati ya potopoto boye ya malamu te batifoide mpo baya babongisa nzela ta bamituka ekangami eza mabe tala potopoto ondire kisasa te ondire toza na mboka me nzoka toza na capitale esika capitale ezalaka boye vraiment boye capitale ezalaka boye ondire toza na mboka esalamaka te bazokongola ba 100 franc na bango ba 200 franc bazolia capitale ezalaka boye te eza kwenza selemba veneki selele eske capitale vraiment ezalaka boye bakonzi ya mboka babongisa mboka na biso ezala soin ezala kitoko ezala potopoto soki mopaya ye vraiment eza soni eske soki mopaya akomi olobaka oyo eza kisasa eza kisasa te eza mboka tala siko oyo aveni kiselele oyo eza kitoko te soki bapolisie baye samedi wana bazokongola badesa na bango eske eza bien sikoyo mboka ekobonga ndenge nini boye donc bazotia mbongo liboso komi na suka ya reportage na biso bomoni ndenge bamama balobi na bapapa balobi donc eza pasi. Bomoni ndenge bamama bakomi koteka na se, bazobengana bango, kobengana yango mpe bazobengana faye batiela bango ata bamesa, babongisela bango esika te. Donc eza mpasi mpo bamama bazodebrie, kodebrie wana bazotangisa classe, bazofuta bandako, bazolesa bana. Bapapa lelo misala ezalaka lisusu te. Bozomona ndenge bamama bazoteka na se, nde bamama bazosouffrir nde. Donc eza mpasi mingi donc na mboka na biso. Donc salite makasi. Bino mo bomoni wenze ndenge eza salite. Okotya lokolo wapi? Okotya lokolo wapi place oyo salite ezali? Bazoteka likolo ya salite, makambo nyonso mabe. Bato baobela te ndenge? Bato bakozwa typhoïde te ndenge nini? Malaria bakozwa te ndenge nini? Bino mo bomoni ndenge wenze eza salite. Tozosenga na gouvernement ameka na kozonga nsima, kotala mpe bato ya Selembao, kobongisela bango wenze, kobongisela bango quartier na bango. Bino mo bomoni ndenge ezali. Napesi merci na Bobo ministre, ye moto azwi baimage oyo. Napesi merci ebele na Patrik Nsala, ye nde moto amonte yango. Napesi merci ebele na Gidi Bisengo, ye nde moto aza coach na biso. Napesi mbote ebele epa Christian Ndisu number 1, mpo na nini te Flori Balekomboso na Londres, David Olito na France, napesi yo mbote ebele. Paul ambassadeur na Londres, napesi yo mbote ebele. Ngai nabengaka yo coup de grand. Napesi Philippe Kutusonga mbote ebele. Mpo na nini te Picho Pacho asota likonko esika ozali. Cliff Nzuzi Ndombe, napesi yo mbote ebele. Leticia Bisengo, napesi yo mbote, petite ya propre. Tokutani na mbala nsima na reportage mosusu. Merci.